Bafinganga na afinganga ngo. Alors sikoyo ye Njora, eh? Ye Njora mpenza, ye Njora mutu oyo afinganga koleka bato nyonso. Yaya, tosolola makambo, toyosolola, totikana na balancement wana. Balancement eza na ntina te. Toye kosolola, nasali direct mpo tosolola, parce que mwana nga nde asengi, mwana nga nde asengi. Nasengi kutu na prière ngai, baoloba naza Bakongo, me naza na prière pembeni na biso na bapetits na nga. Baseki, babi: "Oh, mais yo oza awa." Nakendaka Bakongo so na caisse enseignement ya église de noir. Yaya, eza vie na nga, eza vie ya motu te. Nasala vie mpona bato, mpona bakondi, mpona internet te. Nga atanga efasi te, ya mosala na nga te. Nasala yango par plaisir, tout comme nafandaka mpe un mois, 2 mois, nasali na nga mpe te. Surtout lokola baya na nga mpe balingi na bango te, esusu balingi na bango te makambo ya internet oyo. Naotika na nga. Il était temps. Mais oui, naotika na nga, omoi teke nga natiki na nga. Bande donc mutu oyo aza mama na bino, bamama ya mikolo, ntango bozotia nini, bozotia commentaire, bozomona teke eza kintutu. Sikoyo eloko Sikoyo eloko moko ya mokie, bokomisi yango monene, monde entier. Maniki, eloko wana nzoto avali. Yaya, esalaka bongo, ebimaka ntina kati ya misu, ntina kati ya lolemo, ntina bagencive, mpo nga nabelisa yango mwana na nga. Ebele eza maladie moko eza naturel, ezaka eza naturel, eya maladie moko ezalaka na kisha, ezalaka na Congo partout. So obeli yango na bomwana te, obeli yango na kimokolo. So obeli yango na kimokolo, il faut zwa vaccin. So ozwi vaccin te, nene ya tosolola, tika kotala, parce que so obwaki moto na bimi. Naobwaka te, Maniki, naotanga mpe bato mpe bando benga. Toso nini, so moto abengi, aza na besoin abenga ndenge. Soki obimi yango bazwi so vaccin na mama ya bino te, ebeta ndenge wana. Soki azwaka vaccin, alingi ebete bongo te. Donc arata bavaccin. Azwa vaccin te na bomwana, yango ebeti ye ndenge wana. Et puis de deux, po aza na nzoto ya mafuta. Ebongo sikoyo soki ezalaki moto ya Nzambe oyo ekataka mpena moto, ekati moto, bandi obimisi bamai, ezobimi lokola moto ya mbaso, bonga boloba nini? Kaka yo ti. Bonga boloba nini? Kaka yo. Kanga na nini? Te, nde balobi kuna babi. Ah, nene, atikako, botika biso bako, toya mikolo, toya bana mike te. On est des intellectuels, toya mikolo, toya bana mike te. Vadia na nini yango wana obwakeli maladi te? Valadi nano aya na nini? Atala na film, na film bafutaki 100 $. Nga na film, na film ando afutanga 300, nakoma ntina 400, mais nakosala émission moko na mwa ke napesinga moko nanga neti oyebi yango, nazwa yango nyonso. Vadia nani? Vadia mwana neti Jonathan, neti Prince, neti Anna. Vadi aza mwana, Vadi aza mwana, aza mwana neti bana nyonso. Eza motema boa, motema mabe. Na ntango ngai naosala prière na ngai na makambo na ngai, makambo bana na nga, bino bofandeli nga likita, baken piana, bofandeli nga likita. Moto asa abeli, maladi ebandi kosila nde bozwi image. Mais ntango abandaki kobela makasi, mpo ani batiaki yango te? Mpo image wana, ça date déjà. Ngai nauta kokutana epasini kumbi. Ah, koloba boye te, Maniki. Oh. Koloba boye te. Nalobi ke no, avant makambo maladi ebanda, nga namonaka epa zini na zini kumbi, epa matika songwa na telemi, nakei. Est ce que image wana batie, oyo batie na telefone, oyo alati poupée? Babi eza image ya lundi. Ah, lokuta. Moto wana ojeudi, Eza image ya lokuta, lokuta. Bon, nga nasengi, lobi Valdi asala direct. Osa direct ndeni Vadi babi aokoka te. Lokuta! Po apesi 4 value. Lokuta, bake lokuta. Bon, sikoyo image eza deja na net, bokende. Moto abimisi image sikoyo nde mpe ezoyebana te. Eza Ken Mpiana moto abimisi image. Bagagner DV loterie, baa na besoin mbongo. Mbata eza mbata, baa na besoin batindela bango. Mobali agagner DV loterie, il faut voyager, ana besoin. Botika kotia kwa. Oh, loba. Mwana oyo agagner DV loterie, il faut voyager na mwasi na mwana, aza na besoin mbongo. Abelaki na ye, mais na modèle wana batia ya lelo ya lokuta. Nga kutu naa na église, omoni nga na réaliste, nga na ndima. Moi même namonaki image wana, ndima ye nanga te. Ngai fo nasala enquête. Nga na ndimaka te, nga ndimaka te. So babi yo Bani Photoshop. So balobi yo nene ya boye, nga na ndimaka na nga te. Ngai il faut namona Saint Thomas, il faut namona keno nene aliaki lipa na maki. So nakuta lipa wana esili, naloba lokuta. Emoso aleka wana boudin. Kasi nga na bongo, nga na neti bato mosusu te. Oyebi motu te, ozoloba yaya. So na bina bwaka maladi na obanda obwaki na onjora. Mais audio mpe ezali. Mais audio Oyokisi nga audio oyo olobi na Njora ke na 2021 oyo entre ebangisi nga, esimbisi nga motu. Esimbi so motu entre ngai na Njoka, so Moko akokufa. Mais yo te moto okokufa. Soki acontinue na mwana na nga. Je travaille, je travaille, ok. Maman, je veux t'apporter. Attends, attends. Mam kelobaka nango. Naoloba neti baba. moi maintenant. Viens, viens jouer, viens jouer. Allo Lokamba. Viens jouer. Ouais. Nazoya wana, nazoya wana. So na ete lobi kaka, naosala direct mo. Voice yango yango. Yango eza pa na nga. Yokisaka bato voice mpo voice wana nayebi te so bakosaka kaka partenaire kaka kotala wi entre yo na nga na 2021 oyo moko akotika bana na ye mais ekozala nga te. Eza nabaki ezala nga te mpo nga bana na nga tata na bango akufa. Ezala ye. Soki atiki bana nga te. Soki atiki mwana na nga te. Entre nga na ye moko efa akufa. Mais il faut atika parce que totya mwana nga mal à l'aise. Mais tala sikoyo nga na na problème na ye te. Kaka mwana nga abimisi cover abandi kofinga nga. Omoni nga na répondre ye. Yo tanga ye ye aza na posa nde ayokana. Nakamwe kutu ndenge aye eza sikoyo nga natya voice nayokisa bino oyo ya nga nayokisa bino na oyo ya ye. Zela. Te botya te bino likambo moke bokomisa yango monene oyo ya mani ke bokomisa yango monene oyo ya ngani ngai na se laisser faire te ata moto otie commentaire ofingi nga ndoki toke nayo na nga ndoki te je m'en fous omona nga na ndako na yo te na oya te naoloba na moto nyonso naa na bafani na nga oyo balingaka nga baoboya nga te so oboyi nga kotala ano nga te kosabone yo na chaîne na nga te e naa na ntina e nga ata ngai facile te. Po bayebisi nga nakoteli yo lelo nayebi te. Ah, nene naa na na besoin moto akotela Te, nga te. te, te, eh, Oyo nazalaki eza réaliste, ba Zela. mensonge. Nazalaki réaliste. Eza ce sont des choses montées par des chroniqueurs et des chroniqueuses. Donc tu accuses Ken Mpiana. Ken Mpiana ko ebongo Ken Mpiana nani asalu na nga Ken Mpiana na njoa bajaloux na nga Ken Mpiana lokola naboya na nga chaîne na ye aloba to créer base nanu koswana wana ebanda na nini mpo aloba na nga to créer base bakata baparti batia koswana wana nyonso ti. Oh, Maniki. Koswana na ezalaki koswana solo te. Oh. Nzambe na ngai. Koswana ebanda ya solo mpo nga nakomisa yango ya solo ntango babi to créer base nga na boyi nga nakuta bango basala émission te. Oh, Adam saisi nga ah Manike kotaka lokola yo otalama makasi ngai bien nini ah, nini etalama nga nayebi ka émission eza ya Adams ntango babanda koloba nga natalama makasi napesa bango makambo vadi avandaka wana mpo naboyaka te wana mpo naboyaka te bango bato bakreaki eloko na bango Ken Mpiana tika vi na ngai nga na mwasi no te tika vi na nga jaloux chindo moto mokuse. Sikoyo makambo oyo ekoma otya biso confusion ngai na milobelaki ngai Yo mo te Ken Mpiana atikana okumisa Fally akoma okumisa nga. Nabi m mosusu bilamba bata poto batindelaka biso r mosusu aniati yango na nzela r mosusu na Ezali eza variole eza kitutu eza kitutu. Donc kitutu maladi moto ozalaka kaka Ekala, ezalaka kala te. Te nga namona yango toyoka kaka kitutu ezalaka. Kitutu ezalaka Mais ti. tomona te. Kitutu ezalaka ti lelo. Numero ya kobenga eza numero te numero ya kobenga bozela na tiango Maniki epesa numero 090 090 43 16 621. 43 0 0 90 43 16 16 600 combien? Ça, bon, tu as un peu Yoka nga nalobi na ye boye. Zela kasi ozwa deuxième jeep yango ozwa ngo na ndeni yo kasi nga na ozwa biloko modèle oyo ozozwela na nga na ozwa biloko modèle oyo ozozwela wana te nzoka nga na ozwa biloko modèle oyo ozozwela te na biloko ya bamesela be nga na osala yango te nzoka osuka nango ndeni suka nango eza nini ozwaka epa eti omo ekenda wapi eh? Lopango na bino wana eza na niongo na Béatrice yo ozaka na lopango lopango wana buku nango olalaka nango nga alala na buku ya lopango na biso yo olala na oyo ya yo soit disant oza na lopango est ce que mikanda ya lopango wana eza na maboko no to eza na maboko ya so ya États-Unis so basimisa yango na niongo quelconque tu veux faire ongo kosa nani okosa bato oyo okosa kokosa nga te njora internet efuti yo te internet efuti te mpo balingako te balingako te odiembelanga balingaka yo te oa mwana mabe balingako te balingako te ngam nasala bato balingako balingako te oyebaka te balingako te nga Naosala balingaka baprière na ngai naosala bajeûne na ngai. Eh, internet efutanga na senga bino badiable bolingi bokota na nzela na nga mpo lipambo eza tellement grand. Ndenge internet efuta oyonaki osala dwau oyonaki ozwa mai ya bamesela be nasukola mpo nazwa jeep te biso na modèle wana te biso en Jésus Christ omona kasi mbula yango yango oyo tomoni teke bobandi guerre na ebandi mpo boyebi mbula Oyoki? yango ya bampangu yango oyo. Oyoki? 2021 Alingi kotika nga te 2021 balingi kotika nga te. Yango nzoka nasala succès na internet koleka yo nabeta bavi koleka yo internet efuti yo eloti jeep wana kapanga na fingela yango banda ntongo ti pokwa jeep ya bato 15 jeep jeep ya fodo. Manike bamilio moi je ma foi to bino nyonso kuna esakelo te. Bongo bato bakufi na corona kuna ba millions na ba millions. Na biso boma bato na drogue, yoka bato bakufi na corona tala. Yoka. Sala ba biso ko bulo sala ngai ba biso te kana voyager na ngai. Bana okende na Kampala na lata makambo te. Manike loba na biloba na internet bato bakoseka yo. Bato bakoseka yo bato tu wi na teka drogue na bango kuna internet. Bato tu na teka drogue na mona na bango. Ba babisi ba na ville misu ba na bangwaka ye. Mutu moko te na boma akufa. Aza te yo tanga ba kombo faut tanga pe ba kombo ti tango osa emission oboma kingani boye oboma kingani avandaka na veni kigoma numero 4 oboma boye tanga ba kombo ti tanga ba kombo wana Nga tobandela bien. Nzambe. Sikoyo likambo. Ete zela. Zela. Bino baba. Loba na biloba na internet bato baseka yo. Bato baseka yo bato tu wi na teka drogue na bango kuna internet. Bato tu na teka drogue na mona na bango. Oui bato oteka to omona omona bango. Siko omona bango ndeni oki réponse na pesi ye. Atokei na lola ba amo yo boma ekolanda yo. Oto eyokana te. Sikoyo moto andimi ke sikoyo parti oyo oyebisaki ye parce que nga parti oyo bayokisi nga lelo Eh. eza parti oyo oyebisi ye ke mani kisi nzoka 2021 oyo soki otiki nkombo ya mwana nga te entre nga na yo moko kasi yango nalobaki na ye te nini atika koma mwana ngai nalingi na ngai te siko me nalingi na ngai te te toyebi ako makambo ya kisi nzoka te mpo makambo yo na kisi nzoka emataka ekitaka manike valdi Oh, vandi na seni ntango aloba eza variole ozoyoka te nini ozobandela nga question boye ndeni tosadire vandi na sani o oh, yo soki beloko moko ndie babwakele maladi ondire ni moto asa komi na yebi azotanga na azolia fufu ezoba ondire babwakele maladi nabi na miko ke place lokuta lokuta mpo na baomona ye te ya video bamoni mais otala ye baomona ye te bino omoni nga nini oh, vadi asali vadi obela kolokoto vadi esali Oh, bakolokoto maladi mo bapakola yango pondu. Nga ko babwakela nga mpese. Babwakela nga mbasi. Babi oyo obwakeli wana babenga yango mpesa ligoro. Lokuta eza kolokoto. Eza kolokoto. Oh, eza kolokoto. Oyo nani bato bato batia. Mais lobi olelaki. Te, namonaki image wana bien te. Namonaki yango bien. Tala yo tanga oh, mais maladi oyo ata bela wana bomwana. Te, eza eza nini? Eza kitutu, kitutu ya kimokolo. Zela. Ezosala pasi. Longue jambe. Ezosala pasi po esala pasi eza maladi esila. Po azwaki ba Ebomaka te. Eza ba maladi ezalaka nene ozotuna neti. Manike. Ezalaka botika kosala yango eloko moko ya danger po ezalaka. Kitutu na kolokoto eza maladi oyo tobelaka awa na Kinshasa. Te me nga nayebi kombo ya kitutu mais non tomona yango te. Ezalaka sikoyo eza maladi ezalaka nga mpe nabela yango na bomwana ezalaka bobosala yango monene nde lelo bosala yango monene te bobosala yango actualité. Ok, ok, Oh. j'arrête. Ok, j'arrête. Oh, manike vadi nga mama avadi na otika bato bafinga ma Ok, ok, on arrête. Eh, nga mama avadi valdi oyo bavaldi nga nayebi nzela ndako avaldi Eh, sia nga mona na bana nga kitoko kitoko koleka valdi na okebwakela valdi mpona kisana nga mona na vierge na ndako na osacrifie vierge na kina kini Bon manike bakongo kende osala. nakende bakongo te pwani Eh, nakende bakongo te Manike. nakende bakongo te yo opekisa oke osambe so babina nakende nakende ngomba na mitendi nakende te mpo na bino Mani. na bino bolandela nga boye ndeni Eh? bolandela nga boye ndeni nakende bakongo te C'est jaune. Ok, c'est jaune, va colorier. vi na nga mobima na bandi kokende bakongo C'est vrai. Qu'est-ce que c'est? C'est vrai, va colorier. C'est vrai. Bipesa photo va colorier quoi. Nzambe. Oh. Likambo. so balobi na ngai kende nini kende bokende na manini na ma Banani yango balobaka na yo. Oh. Eloko ebangisa biso oza mwana maître John. Eh, nani akotanga koma panso Te te. te kotanga te kotanga te kotanga te oh nakoma panso kotanga nini n'importe quoi nini nini obengi otanga koma panso Te te to. kotanga kombo ya papa Siko Ah, na nini otanga. na- oh. Oh, dema nike. Te kotanga kombo ya papa na Ok, yako oh, vanda. oh, Yako. oh. Manike, nabi yo totanga bango est-ce que Te, totanga mabe? te kotanga te Mais nabi manike, oye na kanda makasi. Eh, Likambo eza na ye na basololaka. kanda te. Mais Naza nabi, na lika- ngai problème na ngai eza Ozoganga nini? Yo moto oganga, oza Ozoganga pire nini? sana nga. Ozoganga nini? Oyebi oza pire sana nga. Solola na bato bato Naza na posa- bakolatisa yo eloko oyo oyebi. etali ngai te etali ngai te moto asambaka na likambo ayebi nayebi te bakende na nganga babeta retour aleki Babi bakendaki na- bakendaki kasi mpo na nini ti lelo naobelaka te kasi ngam nasali yango mpo nini kasi ti lelo naobelaka te babomanga kasi babomanga kasi. Soki nga nasalaki yango, nabwaki mwana, nabwakele maladi, bakende na ndanga nganga na baboma nga, kasi nini naotambola kaka kutu nazali ku bien nde par rapport nde azalaki kutu nazalaki kutu bien te avant nake retraite. Sikoyo kutu nabimi retraite kutu na bien. Eh. Okende na commune. Na ok, eza problème na yo. Oh, otuna makambo na ngai, otuna vie privée na ngai. Ekoma okoma pasi. Eh. Oh. Bino boloba makambo na bino, tovandisa ngo ya otuna nga retraite, okende ye wapi, ozongisa ye wapi, osali wapi? Eh, so babi na nga ke matalima yo. Na numéro ya WhatsApp eza wana, obenga longue jambe, auto otindela nga lien kami te. Naobenga ye alakisa, atindela nga bafoto ya rougeole oyo batindaki, oyo eza na nini na poto. Kutu déjà basi balobi eza lokuta. Nazo ezo ezo ndenge naza boye, ezolekela nga. Ngai nazalaki nene, toza lelo, boaime mpe page, boaime page, parce que à chaque fois likambo oyo ndozala tondobenga. Oyo tiango na page na yo, ozosala. Tosala direct, non? Eza na nini na compte na yo? Pa na nga ti minesi koza direct pa na nga, bongo osala pa nani? Omona nini ya kelokelo te. Oh, Manike mani nene, merci beaucoup. Bato baobenga, bato bakomi obenga Manike na yamba. Allo? Ozosala semblant lokwa yo yebi kitutu te. Allô? Bonjour maman. Eh, bonjour. Ouais, kanga mwa TV to diminuer volume, po toyoka yo bien. Ah, c'est volume, hein? Ah, bon, on a interview kaka moke vite fait. Mpo likambo ya Manike wana. Manike, c'est sûr, azala makambo alobaka. Akoloba mpo naza moto akanda. Bon, ntango aloba makambo na ye, moi je pense que ça sort du cœur. Azalaka fanatique ya Manike te, mais namona Manike aza moto moko, fait, elle est poussif. Akoloba likambo aso aza na kanda, mais akana na motema te. Nature na ezalaka ndenge wana. Ma dire que Manike abakeli moto malade, vraiment, ça je dirais non, parce que malade au moins mobali aza nango, ya na nga mwasi akufa nango. Donc komona maladi wana eza, nga nalobaki yango déjà na kati na bacommentaire na bi bato oyo bavarité, nga bi eza variole. Eza variole. Mokolo variole mokolo ebimaka soki Manike azokufaka, parce que alobi likambo, maladi wana ekoyi biso. Comme tolingi kindoki mingi, tozozwa likambo, toyebi totia yango na Manike. Mais moi je pense que eza eza maladi ye moko. Noko ne aza na Canada, alobaki oke mwana na ye awuta kobela variole. Mwana ya Valdi auta kobela variole. Auta kobela varicelle. Noko na ye aza na Canada, bango na direct ya Marie Laure. Alors du coup Manike azopakuna na beurre, parce que alobaka ofa ntango alobaka Manike, conseil mona opesa yo, mama, oza mama bana, bayeba kobatela bana na yo, oza na vie molai, mama. Allo, allo mama, na kati yo maloba te. Ntango toswana na Valdi, naloba na ye nini ya mabe? Nde nalobaki nopesaka nga mbote mama, naloba na ye eloko kutu te. Bajanvier bafinganga ti papa na nga na cimetière. Janvier afinganga, Abire afinganga ti papa na nga na cimetière. Yango nasali bango mabe te. Valdi na, bon, Valdi na obwakele maladi mpo aza na nini? Eza variole. Omoni, omoni, naokamwa na baintellectuel, bazoloba na baintellectuel, bayebi variole te. Oh, ya na ngai ya liboso baya ngai. Bapesa ye bavaccin te na mémoire. Mwana tanga akufa na maladi wana. Donc eza variole, donc bokende esika te, ekosila na yango. Esila nango. Na yango. Ok, merci. Niveau akomi nango déjà wana, asi abiki déjà. Ah bon? Lekala, mais diaspora comme nakota ya makambo kaka bauti na mbongo, bati na mbongo na bango, ma eloko ya makasi, mpasi ete eleki, mpasi ete eleki, baluka baluka ndoki te, batika, akobika na ye. Mama na ngai, bacréer mbata mpo agagner DV loterie, il faut avoyager na mwasi na ye na mwana na ye. Aza na mbongo ya voyage te, yango bacréer mbata mpo avoyage. Mbongo wana avoyage, Ken azwa ndambu, ye mpe avoyage. Yango bapesi numéro de compte ya Ken. Toza kaka awa, mbongo wana ekopanza bango mpo bakowelela kaka mbongo, mpo mpe Ken nde mbongo ekota epa na ye, aolinga opesa te, mpo nayebi Ken bien. Place vérité ekobima, ngai nazawa, eza variole. Oyo amoni nga ndoki, koma na yo eza ndoki, je m'en fous. Ok, merci maman pour l'appel, merci. Naotia sous numéro, bozongisa numéro, numéro, po e compliqué te. Non, non. Va colorer, va chez Tantine, va ouvrir pour toi. Bato bazobenga, ah, somo somo somo. Allo? Viens, le pâté de la. Va prendre le pinceau là-bas. Arrête. Allô Intervenir par rapport à l'émission. Allô, bonsoir. Bonsoir, madame. Je voulais juste intervenir par rapport à l'émission. Oui. Oui, bonsoir. Euh, je suis en France. Mm. Euh, je vais juste intervenir par rapport à l'émission. Je voulais te dire courage, Maniké. Euh, je suis super fan de toi, Batik Rio. Ok. Aza, aza na paso abi courage batika waza fan. Nga naza na ngai bien maman. Je vais très bien. Je vais très bien, ne t'inquiète pas. Ce sont des gens qui sont jaloux, jaloux de moi. Eh, Ken Piana jaloux na ngai. Ye mutu aoluka nasisa na nasila na internet po chaîne na ngai etalama te po chaîne na ngai ekomo talama koleka ya ye. Ken Piana Chindo, tika jalousie. Ah, ok, il veut juste faire le buzz et gagner de l'argent. C'est la variole, c'est la variole. Ah, ah. Merci ma chérie, bisous. Je veux bien, ne t'inquiète pas, je suis très courageuse. Bon, bato baza na banumero bozongisa-zongisa da numero a moto mosusu abenga. Euh, allo allo connexion euh, connexion ebege moke ah, esala bongo connexion ebege moke natiele awa falanga ekata nango te zela natielo boye po tosimbaka euh, koko apele ekota euh, balobi eza variole mm. yango wana ese bino na début mutu ata balobi ke mutu oyo mutu abetaki mutu masasi bayokaka ye nanu so eh, nyonso eza ken piana ken mpiana jaloux numero 0 ya ngai eza ken mpiana na kisi njora ba jaloux na ngai na internet kisi njora atie voice nalobi ke non place na simba succès na ngai na internet na simba numero mosika yango 090 43 43 16 621 16 effectivement 16 621 621 effectivement na simba mosika mpona ose protéger baboma zobozi na internet oyeba te baboma zobozi na internet siko mosika yango nde ezobangisa. mosika eza nzambe te Ah, ya mosika Nzambe. eza ya nzambe namitia mosika allo baappel tellement ekota ebele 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 komonana te bato ah, chimène chimène lopez chloé kardashian de bruxelles nazali na ngai nazalaki na retraite allo allo mama bonjour allo mama bonjour Allô tozoyoka yo tozoyoka yo loba Oui, wa tozoyoka yo mama loba pesa opinion na yo bapele ekota nde ebele tolande te arrête so tu vas entrer en chambre Va prendre le pinceau vert dehors. Eh, Oyo appel normal ezokota bato bazobenga de partout donc ba euh, alobi ke non soki azobela balakisa bango soki aza kaka ma so aza maladi basakana na bato baa na besoin mbongo yango batie numero de compte baa na besoin mbongo omoni sikoyo ke non emoni baje na bango lakisa biso esika qualité azali vraiment ke aza toujours malade na niveau biso tomona na video benji benji susu kani na ntango biso le akendisa na lesi na moto te aluka benzi aluka bima Eh. baocomprendre te babino bilo na babakisa video ya sikundima bango natiki bino malasepene émission mate baje na bango te kopesa te la chance na opesa chance te yaya na opesa te ma chérie kobanga te na opesa chance te na opesa omoni teke na banda okipe te na opesa chance te ken piana na opesa chance te aza su na moto te chaîne ebebi ye azoluka balakisa valide aobela balakisa ye te balakisa place azali kisenso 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 mbolakisi video ekomi ntango bolakisa moto na bino maladi aza susu te moto yango maladi sikoyo aza wapi na nene ya poso tyalo yo intellectuel moma na bino bato bokenda classe yango manike na ndenge ya solo nayebi nkombo ya variole nayebi nkombo ya kitutu me nanu namona yango te Eh, mais sikoyo pourkui yo mo okenda otala valdi te me nabengi na telefone nabengi na telefone ekomi yo paster alingi te bamona ye ekomi yo place azosambela balingi te lokuta baza na besoin mbongo mpo aganiaki dv loterie Yo nde nini oyebi? Oh, nayebi agana DV loterie, nyonso ayebi yango. Agana DV loterie, fa voyage na mwasi na mwana. Mpo nde DV loterie so oh, ebimisa mbongo ebele. Ebimisa il faut ba 4000 $. Mpo mm. obima susu, ba oganye na yo c'est bien. Zwa sikoyo mbongo obima. Yango nde baa na besoin mbongo, aa na besoin mbongo yango mbata wana. Allo. Allo. Allo, bonsoir. Maman, diminue volume à télévision, hein, po toyokana bien. Et bo aimer, bo partager, bo partager po bato nyonso bayoka Manike. Ok. Bon, nene a. Oui. Nga na naloba boye, Manike. Ayoka o. Manike. Oui. Euh, oza mama ya bana. Ah. Oza mwasi, oza mama, oza na bana. Na na bakoko. Bana. En tout cas, faut batela monoko na yo. Naza na bakoko. S'il te plaît, mama. Nalobaki na ye nini ya mabe oyo oyokaki? Mama ya bana atalaka makambo akoki koloba na oyo te oyo yo oyokaki ya mabe toa na direct loba oyo oyokaki nalobaki na Fadi ya mabe oyo ngai nalobaki na Fadi ya mabe. Ya koyeba makambo oyo olobaki te. Ah, mais sikoyo ozoloba likambo en vain, batela monoko. Oyokaki nini ya mabe? Oyokaki nini? Oyo yo oyokaki nalobaki na Fadi ya mabe. Nabaki ye aokufa. Nalobaki ye aobela. Ah, loba likasi nga na pose yo question. Toza na direct. Batu sikoyo yo mpenza mokolo boye yoka yoka yo mena mama boye olie ozopesa mena justification ya batu oyebi no te oyokaki na yo mpe yo mpe oyokaki ah, conseil wana conseil modèle yo ozopesela yoka eloko bozobomaka mpo naloba na bino verité ozopesanga conseil ndenge ondire ke non tant toswaneli na Fadi nayebisaki okomona okoyeba nalobaki yango te ozoloba batela monoko na likambo oyo orke kutu nga na banene kokamwa oh, yo mokolo bozoka balobaki ah, mama yango sikoyo yoka nde yoka nga nde na opesa conseil dans l'avenir avant ojuge mutu wana ozojuge il faut ozala sûr na badire na yo. Ngai avant naloba na mutu likambo oza namonaki nayokaki yo mpe oyokaki ah, yo mokolo bozoyoka balobaki oya mpe mokolo ozoyoka balobaki nalobaki na kisi njoka soki atiki koma mwana nga te ezala nabandelela yo nalobaki na ye eh. so atiki koma mwana nga te entre nga na ye moko akokufa alors ye akokufa mpo papa na mwana azali ngai na otikala mpo azotika koma mwana na ngai te nga moko nalobaki yango nawangani yango ezinga nalingi na nga te na bana na nga mpo na bana na nga na okufa mama ata yo ofingi na nga ndoki mpo na bana na nga na okufa oh kisi njoka so okontinue na bana na nga eh, nalingi te naza na mposa osola na lisusu te naboyi na nga bango eloko esala bango bongo naboyi bango bazolia na nkombo na nga ti lelo baolia na nkombo na nga batiaka bacapture na bango ya nkombo na nga baosala baémission na nkombo na nga me botombola mpe moto yango azolesa bino omwa te nga naolesa bango nga naosala kuba émission te me nga naolesa bango ndeni yo oyoka makambo alobaki balobaki ngam nalobaki na kisi njoka nalobaki na ye so akontinue nakoma bana na bana na nga ngai na ye moko ifo akufa eh, na obatela monoko mpo na oprotege baoyo yanga na bino boyokaka oyo ngai nalobaki oyo kisi njoka bande kofinga mwana na ngai keno mwana na ngai koevolue te yo oyokaki yango te mais sikoyo ozolo obengi mpo ojuge pourquoi oyokaka na yo te bayebisaka yo yo obengi mpo ojuge Eh. Eh. Eloko nini bino botiaka kaka kombo ya bana na nga liboso nga nasalaka na internet problème nini ezalaka bino na bana na nga yango nayebisaka mpe nzoka nga nakendaki echange de vœux pourquoi ye atangaki kombo ya mwana na nga mpo nga nalobaki mwana na nga asalaki nini ayaki osali na makambo wana sikoyo tozoloba makambo mosusu ozoba bana mpo vadi na okende nil part aobela variole oyoki te mwana abelaki yango ezalaka contagieuse So ekoti na ndako ezwaka bato nyonso. Azwaki vaccin te na bomwana. Yo bandi mama moko manike batela munoko oza na bana. Nga na ko modire mwana moninga te mpo nga mona boti kizengi te, naboti baba te, naboti moto ya liboma te. Or que Ken kutu aza na yaya ya moto ya liboma. Ozo kona oloba nene ya Vadi kutu aza na leki na ye mwasi ya liboma. Na ngai na oprotege Nzambe na ngai ndenge nakendaka bakonga babi nakendaka koluka nakendaka mpo na Nzambe aprotege bana na nga. Na okende mpo ngai naa na ntina te na okende na nini ya na nga Mireille Okito motema Junior Okito ayebi ngai na okende na ngai na VS mais atala mwana na ye banda banda ofinga mwana na nga nzoka aloba mwana na nga boma mutu. Oyokaka yango te? Eh, sikoyo njoka azobatela bana na nga te mpo na nini? Mpo nini aza koexpose mwana na nga? Nalingi te njoka aexpose mwana na nga. Koloba te. Nde nayebisaki eke no mais outi opesa nga mbote ti. Est-ce que naa na problème na yo? Yo okufelaki mama awa nga natielaki yo Ken kutu atielaki yo cotisation te mais nga natielaki yo. Ozalaka na ba problème oyaka mère pesa nga. Wana nde nalobi nde mabe. Est-ce que mokonga na okufa valia otiela Jonathan cotisation? Nandimi te. Oh. Oh, Zala mpenza mama. Oyebi mama eh? Mama raisonnaka neti mama. Omoni ngai bato nyonso batiaka ba commentaire nazaka na soki balobi na ngai eh, natambola mutakala mpo bana na ngai babonga omona mutakala na ngai lobi na balabala ya Kinshasa na osala yango ngai manike so balobi na ngai keno manike mpo bana no babonga bazala bien ifo yo otambola mutakala na donc kutu na opesa bino vertige mpo na obanda banda gare centrale ti place ke nani nani Lumumba atombola loboko mutakala mpo nga nabota nabotaka na cytotec naboti na bomwana nabotaka na badouleur ya makasi Théobald kutu pete esili deja kutu olobi retard esili deja etikali ka banini mpo ani vali yango bozomona ye te mpo ani baobomba ye mpo esili sikoyo bino bato bozotia bacommentaire ngam na obatela monoko te botinda baluka ye aza na kisenso kisenso wana place baleyela papa na ye te bakende otala ekuna epa koko na bango te sikoyo ekomi pasteur alingi bamona ye te me kotia video batie me kote tala bamensonge na bino wana ko bokoa baroule tu sais rouler les gens en patate eh? Pas moi. Omoni farine wana baroule bino baroule ngai te baroule ngai te mpo ngai naza intellectuel, je sais comment réfléchir, je sais comment prendre le choses de long. Ozo comprendre? Azalaka zoba te, naa zoba na makambo nyonso, naa kizengi, naa drogueur, naa kiyu, mais na makambo ya baenquête nga mpe na baenquête impossible nakomisa yango possible. Ye njora eza mbata njora ken vadi baocreye mbata mpo bakabola mbongo lokola bino bokendaka na makambo nyonso botindela bango mbongo kasi apres baobimise bakoloba abongi paster abongisi ye lokuta variole wana ekoti ntina libumu mpo mbuma nango evanda na mai na ka ya vadi lokola ebimaki deja na nzoto akokufa te esala eloko te mpo ebimi na nzoto moto wana ezikise na te ebimi ya toa bamama ya bana, nous sommes des bantu mpo toyebosanisa biso makambo te naotanga bamama mikolo bazoloba maladi ya obokela ezaka bongo. Ebongo sikoyo olobaki eza maladi ya obwakela ndeni olobaki te pwani. Mama tika mpe bato mosusu babenga. Oyebaki ke eza variole sikoyo obengaki Manike abatela monoko ndeni mpo nga nakamwaki mpo nga nayoka kitutu me namona nene ya ebimaka ntina kati ya miso omoni miso pembe oyo ekomisaka yango bobenga rouge. Bobenga numero eza wana numero ya Manike eza ekomisaka wana. Yango rouge pembe oyo ekomaka rouge ebimaka ntina se ya makolo ntina kati ya manzaka omona manzaka ekomi rouge na kati ezaka somo te. Mponga bayebisinga ebimi etina Ah, ebimaka ntina sa lolemo ntina bagencive maladi yango wana te. Ezaka moto ezaka nyama moko apesa moto. Zela tozongisa numero mpo bato baosenga numero 090 43 43 16 babenga. Allo 16 combien? 621. 600. Une minute, hein, une minute, une minute. Allô? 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 Bonsoir. Oui, hein, toyoka oloba. Loba tozoyoka yo. Allô? Mais ozoloba te so obengi loba mpo baappel ezokota ntongo ba allo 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 tozoloba allo bozoloba te ezosala mabe. Tala na kanda te naza na kanda nini yango na baki bakende epa nganga abake bake epa pasteur bakende epa nani retour à l'expéditeur nazozela nga mpe naa na bana so ngam nasalaki ye mabe ezwa bana na nga ngam nalobi ezwa bakoko na ngai so ngam nasalaki ye mabe ezwa bana na nga ezwa bakoko na ngai so ngam nasalaki ye mabe te ndenge kaka bozotanga nkombo na nga Ken Piana napesi yo un mois nzambe oyo abatelaka nga place namba na nsima mosika nzambe wana aolakisa yo na fimbu na fimbu ocomprendre yo Ken Piana nzambe mpena aza bolingo Ken Piana nzoka dolingaka nga te na niveau oyo ekeni mpena motema mabe eh. Allo? Na bolamu oyo nyonso nasalela yo. Allo? Eh. Bonsoir. Allo, kata volume ya télévision mpo oyokana bien. Allo, bonsoir Nenea. Bonsoir maman. Nenea. Oui. Oloba makambo eza lelo te biso makambo ya live moto alingi koyoka biso te sikoyo totali te boloba na ye aza wana parce que ngai alobaki boye bakondanaka mutu par défaut te nyama soki mpe mokonzi malamu ayokaka litoi moko te toyoki balobi ke manike azali na nzela braza ke ye moto abwaki yango wana ngai nalobi eh, na nzela ya bakongo yango wana ngai nabengi manike mpo ata babi moto oyo moto abeti moto masasi bayokaka ye kama bapesaki kama une minute aloba ata liloba suka yango nabi ke toki toki mpo ngai mpe nakomaki kobanga ah manike mpe nde me manike asolo na daya na ngai ah omoni biso tokomaki na badusi yango nabaki tokozala te kaka nayebela natiki famille na nga bien kasi oyoka yo eh. ebongo sikoyo mama soki nasoli bien so oboni oyoka nga na osani etali ngai te opinion na yo etali yo eza opinion na yo yango ngai nalobi so ngam nasala evadi mabe bobwaka malali eswa bana ngai tofinga ndoki je m'en fous mais m'en fous m'en fous yaya m'en fous m'en fous m'en fous na otika bana na ngai naye kosala vadi mabe mais naza na bon manike zela ma chérie ma chérie ma belle ma belle ma belle zela loba mutu na mutu azalaka na façon na ye ya koloba eh, yo ninga alobela nafukamela yo alokuta eh. defo nasalaka so nasali ye bongo kasi mafu yo sikoyo osala oyo omoni kotalaka nonga te kosabone na chaîne na nga te mpo nazala mpe na posano te Eh, ye moni natanga ifasi lelo ye na kanda te naye na kanda te naye oloba nde verité bato bacommentaire balekisi baofinga papa na nga baofinga bandeko na ngai nga moto nyonso afingi ngai nga mpe nafingi ye eh, moto akoki bozo koaccuse motu sans preuve nga moto nyonso afingi nga nafingi ye surtout yo mwana mwasi obengi nafingi yo makasi nabonaka kaka koloba so ozalaki na nini na nga nafinga yo nga ofinga nga te ofinga na ofinga yo so bino boya bandoki nga na ndoki te e bolekeli balaya kuna mosala bino kofandaka na nini na réseau sociaux mpo bofingaka bato botya bajeme botya bajeme so botya banini ekokata alo ata batie ba j'aime te ata batie ba j'aime pas c'est bien ah, yango ba, yango bato ah, code code eh. eh. na na direct so olobi na nga na olobelo mabe na olobelo makasi kasi na otiko omona mokoni na ndako na yo allo allo moto aobela maladi oyo ezalaka nango partout variole varicelle tobela yango na kinshasa boya kobamba moto likambo eza normal te epuis oza koinsiste oyoka ata soni te bakongo bakongo nde esika kisi eyalaka bwana soni te bapaster oyo nyonso bakendaka retraite na bakongo bakendaka kisi mosusu aa na ligne mosusu azobenga eh, eh. yamba na oyo Allo, oza star. Eh. Allo? Allo Neneya. Oui, tozoyoka yo. Allo? Tozoyoka yo loba. Tala, biso ndoki te toli mona yo pembeni na ye te longola ndoki ka pembeni na yo tala elongi yo nde oza ndoki na famille na fia ma famille na yo na bana na yo oza ndoki so ofinga na ofinga yo tufi na yo ebembe na yo ndoki nde yo ndoki nde yo ndoki nde yo mpo oza zoba ndoki nde yo eh, eh, esofingi na ofinga yo nde ndoki okobenda trepied s'il vous plaît s'il vous plaît boyede nga na page oyo nalinga makambo ya kofinga te so ofingi na ofinga okobanga no te nalobaka bien nalobaka bien nabi boye bofinga alo alo Oui maman olobi nini? Oui olobi nini? Oui nazoyoka yo olobi nini? Tozoyoka yo olobi nini? Bonsoir. Bonsoir. na mosu ozofinga yango oza elongi mabe ata mwasi ya kitoko te te naoloba na oyo abengi te yo mwana mwasi wana oza ata mwasi ya kitoko te na poto kutu obala te olekela lere na malili ozonyokwama kaka ofinga nga na mwasi ya kitoko na mama ya bien ya kitoko ya bien oui bonsoir maman eh, bonjour bonjour. Oui. Tona couvre feu hein, nene ya. Une heure du temps déjà tososala. Tona couvre feu. Tona 19h05. Eh, il faut que nga bana. Eza ba 15 minutes. Te, te te te. Eh, omele. Toso omele tososala ba 30 minutes ba 40 minutes. Osala ndenge wana to farce na ndenge wana te. Nabelisi bana deux fois. Oyo trois ndenge wana te. Eza rougeole te, eza pe varicelle te, eza malade mosusu. Et mosusu esalaka monoko rouge, moi esalaka 4 fièvre 4 fois. Leki na nga abeli yango na kimukolo, esalaka bongo te. Biso towuti Kinshasa. Donc eza eza variole te mpo na yo. Nazoyoka yo mama, pour ton information hein. Yango nayebi nazoyoka yo. Omoni pour ton information, tinda sikoyo tinda sikoyo bato eh balakisa bino place Valdi azali. Omoni bambuma wana ane nango susu te. Ane nango susu te. Pourquoi bakomi obomba ye kasi? Ah wana bi wana video wana eza deja ya ba une semaine passée. Aza na ye na yango te. Yango na pesi bino kaka eh. Nga na okata direct. Nga na okata direct. Nga pe na mama. Na belisa Jonathan rougeole. Na nga mo na bela variole. Na bomwana na nga. Na bela yango kitutu eh. Oyo babengaka kitutu. Alors maman, pour ton information eh. Soki wana kutu ebimi eza mukie ebimaka makasi koleka yango nalobi eh bola botuna valdi yango bomona bomona ye ata boye balakisa bino foto na ye ya, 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 ya sikoyo mpo soki eza ya kala toyeba balakisa bino foto na sikoyo eza te eh. te yo lobi esilaka te yo lobi esilaka te yoka yo nozongaka na maloba na bino maladi wana esalaka une semaine Esalaka kaka une semaine kitutu. Yo lobi esilaka te. Na ozonga kaka na maloba na bino. Elakisa ke esilaka na eh, nayebisi bino bozoluka valdi yango te kasi mpo ya nini bozoluka valdi yango te mpo na nini banda bozwi ka image bozoluka ye te mpo boluka bomona ye te parce bomona ke bomona ke non vraiment motema mabe ezali bosenga sikoyo valdi mpo akufi te azali aza en vie moto aobela bobimisi image bosenga ye sikoyo bosenga ye te ndeni eh, nene nawumeli makasi sile sango ebongo sikoyo na ofanda ati ah, awa lopango ekangami na biso eh, kasi sili direct esili kasi tozokatela antanda ye matia kode Manike alingi nete manike ane moto ya batension te nga na moto ya tension te nga na bien nga na mwasi na na tension te na bien na très bien na très bien nga na très bien 20 heures déjà 20 heures juste ya toi 21 kasi azoya te oza même pas 5 minutes allo mama ope déjà mbenga nalobi boye manike ye manike na modele alingaka bana na ye na lokuta bongo otanga na lokuta bongo allo donc ba téléphone eza saturé téléphone eza vraiment saturé ah moto allo oui allo toyoka yo tozoyoka yo tozoyoka yo loba allo Allô Oui, bonsoir. Bonsoir. Ah. Toza na toza en direct. Ah, ye bongo yo kasi obengi mpo omoni biso en direct. Eh. Ye aza ayoka o. Bien. Nga nasiliki te me moto afinga nga na ofinga ye nga so moto afingi nga nafingi ye nga so moto afingi nga nafingi ye nga na obanga na nga te eh, nga so moto afingi nga nafingi ye natika moto afinga nga te so moto afingi nga nafingi ye so moto afingi nga nafingi ye eh. na se justifie te nasi nalobi ke eza variole. Asa bo nga na nasengi bino nde eh, botuna boluka balakisa bino valdi ata nene ya akende osala direct na valdi lobi nene ya luka oh, eh, lobi makambo eza eh, lobi makambo eza ti kuna amona valdi esika azali eh, merci voilà yango na bibaki epa nganga bazongisa maladi na bango bazongisela bazongisa soki eza ngai ezwa bana na ngai ezwa bakoko na ngai mais soki eza nga te ken mpiana ken mpiana yo moko ocomprendre ah. Lobi kende oluka valdi wa journaliste lobi lobi moto aza kaka mama bokata so kuna po toloba bien 20 heures manika alinga akende manike alobi soki eza ye yaya christian bakitanga okofingela nga elongi mabe ata ofingi elongi mabe eza nini elongi na yo napesi yango te napesi mwasi no te napesi bandeko na yo te natie mpe maquillage te bokosi natie kaka soki mpe labelo natie maquillage te 185 eh, appel bolingaka nga eh? allo balingaka eh. allo allo téléphone saturé téléphone eza saturé bapele ezokota bakata donc na mbala moko tala bato nyonso baolinga bakota bato nyonso baolinga bakota ah, bamosusu bokatakata nanu donc eza mpasi manike na modele alingelaka bana ye eh. na surtout prince surtout jonathan le secret d'amour ake kondima ke soki eza ye moto asali yango bazongisa ezonga mpa bana na ye ezongela jonathan ezongela prince ezongela anna ezongela tom ezongela kasia ezongela pulgaire ezongela léonard naozela mais lokola eza nga te yo ken piana na kisi njora bo comprendre nzambe nga nasambela nzambe oyo nga nakatela pongi nzambe oyo nga nakondelaka babana nga namelaka drogue nzambe oyo nakenda kotya libumu na se naolala na, na likolo ya mabanga panzi na nga mikie oyo esala pasi nzambe wana ojustifie nga verité eyaka na escalier eyaka malembe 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 ekomaka vraiment monsieur eza kosalir motu na niveau ya boye c'est pas bien soki eza vraiment kosalir mutu na niveau ya boye ken piana nazobeta sete na nkombo na yo ken piana obotama na mwasi lokola nga abima makila chaque mois ken piana osalaka mosala ya internet ocomprendre nzambe na ngai alingaka basala na ngai baje te mpo nzambe na ngai wana abokoli ngai banda na mwana moke mwana atikela babala ti lelo bien eh. Lokola oza mwana mobali lokola oza mwana mobali na seki na ngai ken mpiana nzambe na ngai otuna yo ken Ok. Merci. mpo naza en direct eza teke naza na kanda tozala baréaliste nazokata mpo naza en direct siko bobenga na numero oyo nazosalela direct soki nayambi bino direct ekati siko ata bino moko hein? ata bino moko ya alain giga na londres mm, restaurant eh? le play babi allo anti gigolo ya jansi oui allo motema mama anto eh? oui allo oui toza manike aza na oyoka o bonsoir oui merci beaucoup merci nabengi na obenga na paris ah. ma chérie fana na yo navali na ngai yaya liboso nga moko atalaki video yango ah, bon entre parenthèse vraiment nayebi mpenza te ah. mais nga moko natalaki video yango namona malade amona eyoka esalaki nga kobanga hmm. ozo comprendre ah. mais na minute oyo otalaki parce que je travaille nasalaka na crèche ya bana ozo comprendre nasalaka na crèche ya bana ete nakende na mosala na ntongo ndeti kaka nzambe directrice na biso oyo omona ngai esi ngai ke voilà mwana moko toza na ye awa moko abeli varicelle hmm. moko aza na variole hmm. variole babi varicelle tokoyamba ye ozomona parce que naza auxiliaire hmm. nazokipaka na bana abi oyo wana tokoyamba Ya variole. Ah. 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 Mwana na ye moko abelaki yango na kati ya ndako yango ezwi ye lokuta mama mwana na ye moko ma chérie abeli yango yango econtamine lokola azwaka bavaccin te na bomwana yango ebeti ye ndenge wana babi nga ndoki nga na ye naboma vadi mpo vadi soki akufi nga na kotika na babuilding na ye oyo aza nango. Maladi ya obwakela eyebanaka. Kaye moto apelisi moto oyo. Tala yango. Pese abimisaka mai ezosopana. Pese pese abimisaka mai akataka nzoto ye abimi mbuma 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 ebimaka ntina kati ya bagensi. Ah, eza mawa. Ken Mpiana, Ken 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 Mpiana, Marie Laure Mwaka, yo Marie Laure lokola yo otala oluka nini na kombo na nga nalobisako te me olingaka kaka kombo na nga na mokuse wana oza nango. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonne ba fan nionso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.